grâce pe faveur na nzambe bongo ezala partage na biso baso na kati na tonga lelo wapi tokutami na kati na losamba na biso tokangi banzela nyonso oyo moyini satana akotelaka mpona kobebisa bongo ya biso losambo makela ma ye spécial ezinga makela ye spécial ebomba mpe molimo mosantu ezala na biso elongo bandeli bandeli kuli na suka ya mabondeli oyo mpe biso baso tolobi lokola motu moko gloire et louange à toi notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ de Nazareth. Tokozwa bongo makomi na Nzambe tokotanga na kati ya mokanda ya 2 Samuel chapitre 16 verset 12. Tunatangi bongo na kombo na Yesu Kristo. 2 Samuel chapitre 16 verset 12. Tokotanga bongo. Peut-être l'Éternel regardera-t-il mon affliction et me fera-t-il du bien en retour des malédictions d'aujourd'hui. 2 Samuel, chapitre 16, verset 12. Merci, merci, place au côté de la carte, le Seigneur, s'il vous plaît, place au côté de Banako Pesa Nzambe, merci, Banako Tombola pour la souffle de vie, Banako Tombola pour la bienfait naïe, Banako Tombola pour la bolamo salinga na yo na kata tongalelo, Pesa Nzambe, merci, Nzamba Zamalamo, Nzamba Zamunene, Koloto Tombolio, Lizibabo Moy. Koloto tomboli makasi ya ba obalemba koloto tomboli maboko ba obakata na maboko koloto tomboli pour la grâce na yo pour la faveur na yo pour la privilège oyo sala biso tozala bana na yo bien pesa nzambe merci parce que nzambe aza malamu nkolo soki yo te tozala banani nkolo soki yo te tosuka wapi nkolo soki yo te toza te na bomoi mingi tozalaki na bango bazali lisusu te kolo mais opesi biso grâce osala biso faveur tokutama na kati ya ntongo lelo lisusu parmi ba nyonso baza na bomoi yango esili topesa o merci parce que olobaki que tout ce qui respire glorifie le nom de l'Éternel yango biso baso na basantu nyonso na kati ya radio télévision mpe liswa toye na kati ya ntongo lelo lisusu komata na ngonda bokonzi na yo mpona kopambola bozalisani na yo mpona kotombola nkombo na yo mpona kopambola bolingo na yo ezanga suka na kati na mitema na biso obeleme ozopesa nzambe bongo merci place ozali toza koeleve mongongo place ozali lokola motu moko biso baso toza kosanzola bolingo na biso kotalisa nzambe bolingo na biso kotalisa nzambe o beleme le Seigneur o nyonso ya malamu ya sala biso lokola bible eza koloba na biso tobosana te bolamu na nzambe n'oublie jamais tobosana bolamu na nzambe moko te beleme le Seigneur o nyonso ya salela biso o nyonso ya chakati na biso o nyonso aza kosala mpona biso mikolo nyonso beleme le Seigneur esengeli totombolaka nzambe nzambe aza malamu nzambe aza bolingo nzambe akotikala nzambe bileko na bileko nzambe topesa merci mpona alliance oyo osala na biso na kati na kopesa mwana oyo alinkinda moko yesu masiya oyo akufela biso lokola mobikisi mpe mokonzi na biso oyo aepargna biso na potopoto oyo aepargna biso tokende kozika na moto ya lifelo oyo atya biso na mopanzi biso baoyo toutaki na bafamille ya bakisi bafamille ya banganga biso baoyo toutaki na bafamille ya bondoki bafamille oyo ezalaki consacré na batrone biso baoyo tobengamaki mpo toremplace banganga na trone biso baoyo tobengamaki mpo toremplace bakoko na kitaki bokonzi ya kindoki biso baoyo tobengamaki mpo tosalela na kati ya servitude biso baoyo tobengamaki mpo tozala bongo bakamundele ya satana milelo nzambe yosala biso tozala bongo bana na yo toyaka koyembelako banzembo mikolo nyonso toyaka kosalelako mosala tozala bagumameli na yo nkolo yango toza kopusama na kati na ntongo lelo koreconnaitre bienfait na yo koreconnaitre privilège oyo osali biso koreconnaitre bonté na yo oza korenouveler mikolo nyonso likolo na bomona biso o beleme place ozali oza kopesa nzambe merci o beleme ezala reconnaissant na kati ya ntongo lelo oza korendre grâce mpe gloire na nzambe ya bomoi nzambe oyo epargna yo nzambe oyo abundeli obanda bomwana no kilo lelo azobatela yo baza koreklame o boto na ntongo na pokwa na trone ya kindoki baza koreklame o boto na ntongo na pokwa o place baconsacraki yo me nzambe wana aza kosala nzambe wana aza komimonisa nzambe wana alobi non oza ya ye nzambe wana alobi non oza mpona tia na ye bien le Seigneur pourquoi ne pas l'adorer pourquoi ne pas l'exalter bana kopesa ye merci na kati ya ntongo lelo oza koeleve mongongo place ozali elongo na banguna na biso bakutisama elongo na basantu nyonso oza koeleve mongongo na yo bien le Seigneur ete banguna na biso bakitisama na kati ya ntongo lelo
banguna basambwa banguna bazonga na sima lokola ekomama au jour où j'écris mes ennemis reculent obeme na kata tonga lelo panda oza koeleve mongongo mpona kokumisa nzambe na yo banguna na bazonga nsima parce qu'il est écrit l'éternel est ma lumière, l'éternel est mon salut, de qui aurais-je crainte, de qui aurais-je peur. Oh bien-aimé bena kombo kitoko nesumasia mokonzi pe mobikisi na biso bien-aimé le Seigneur oza koeleve mongongo na yo place ozali oh bien-aimé oza kotombola kombo ya oyo atombama kombo ya oyo aza élevé souverainement kombo ya oyo azala o bien-aimé kombo ya oyo akotikalaka o bien-aimé le Seigneur kombo ya oyo aleki nyonso kombo na oyo apesa biso nyonso kombo ya oyo abundelaka biso na ntango nyonso kombo oyo azalaka na biso na ntango ya pasi na ntango ya bisengo kombo ya oyo azalaka na biso na butu mpe na ntongo mpe na pokwa kombo ya oyo azalaka moto ya suka oyo atelemaka mpona kokota bituma na biso bien-aimé le Seigneur na ntongo lelo oza koeleve kombo ya wana oza koleve kombo wana kombo wana ezangaka te na secours kombo wana eyaka na circonstance nyonso tu kombo wana ezalaka na biso ata na kati ya mbeto hôpital kombo wana bien-aimé le Seigneur be kombo wana bien-aimé le Seigneur oza koeleve yango na ntongo lela ozofungola monoko bien-aimé le Seigneur ozofungola monoko na yo mama bana kopesa nzambe na biso lokumu nzambe abongela lokumu nzambe abongela mashanjoli oye wana mobala libala ye wana oelinga biso sa intérêt ye wana oya pona biso ye wana oya sungaka biso ye wana oya pambusaka pinzoli na biso ya miso ye wana o bien-aimé le Seigneur liloba ya suka ya bomoi na biso ye wana na ntongo lelo biso baso lokola motu moko tozofungola minoko na biso toza koeleve kombo na ye tozofungola minoko na biso tozoproklame bonté na ye tozofungola minoko na biso tozokumamela ye na ntongo lelo bien-aimé ozokumamela elongo na basantu nyonso tu bien-aimé le Seigneur o bien-aimé eza kofuka baliboso ya mokeli na nyonso parce que nzambe na biso azokontrole batango na bacirconstance nyonso rien ne l'échappe rien ne l'étonne nzambe asimba souffle ya vie na yo na maboko na bien-aimé le Seigneur de qui aurais-je crainte bien-aimé quel que soit mangongo quel que soit o batake quel que soit bandoto quel que soit oza kosentir na kati na yo quel que soit o balobeli yo quel que soit o nzoto oza koloba o quel que soit o monganga lobi bien-aimé le Seigneur quel que soit bamenase ya bandoto mongebele na nkolo na kati ya tonga lelo ozofungula kaka monoko oza pour proclamer l'éternel Dieu et Dieu c'est l'éternel Dieu qui a le premier mot qui a le dernier mot nzambe nde aza na souffle ya bino na kati ya maboko na ye o bien oza kotalisa maladi wana oza kotalisa banguna na yo oza kotalisa baoppresseur na yo que l'éternel est ma lumière l'éternel est mon salut de qui aurais-je crainte de qui aurais-je peur maladi wana eyoka banguna no bayoka bayini na yo bayoka basambisi no bayoka na monoko na yo l'éternel est ma lumière l'éternel est mon salut de qui aurais-je crainte de qui aurais-je peur oh bien-aimé ozo proclamer balobana na kata tonga lelo tango ozo proclamer ngo maladi eza koyoka tango ozo proclamer ngo ba esprit eza na zinga ozo koyoka tango ozo ko proclamer ngo esprit nyonso ya maladi esprit ya moto nyonso esprit humain nyonso waza ko défier autorité ya nzambe na yo waza ko défier o appel na yo waza ko défier nzambe oyo gumamelaka ayoka na monoko na yo moko oza ko proclamer l'éternel est ma lumière l'éternel est mon salut ozo beta tolo ozo tambola ozo ko proclamer na elikia nyonso na esengo nyonso oza ko loba parce que le pouvoir est dans la kata monoko na yo bien le Seigneur de la vie et de la mort na monoko oza ko libérer oza ko loba l'éternel est ma lumière l'éternel est mon salut de qui aurais-je crainte de qui aurais-je peur oh bien le Seigneur Dieu autant bango baza ko pousser la bango baza ko kwela mitamo na bango nyonso baza ko kwela moko parce que notre Dieu il est Dieu notre Dieu est au contrôle nzambe azalaki na Meshach ou azalaki na Meshach na kata libulu na moto nzambe azalaki na Daniel na kata libulu na nkosi nzambe atikaki moto epela po bonzambe ne emonana nzambe atikaki batimo na libulu o bankosi baza na kati po ngwene emonana bemela le Seigneur na tonga lelo za ko tombola o munoko na yo poza ko tombola nzambe atelemaka moto na suka atelemaki moto na suka na kati ya libulu na bankose atelemaki moto na suka na kati ya moto batumbaki balimata Meshach na Shadrach atelemaki moto na suka o bemela le Seigneur o na bitumba ya Job ye wana atelemaka moto na suka na tango nyonso beleme ayaka ni avant o beleme ayaka na moment opportun na tango mayela esuki o ya bandaka na tango makasi esuki o ya ebandaka beleme pesa nzambe na biso merci nzambe azo mona azo contrôler nyonso azaka ka wana place ozali ozo mona ete azano na kata moto wana ozana ete azano na kata bitumba wana ozana mona ete aza présent parce que comme on a je suis
Je suis Azana Elongo, Natongalelo, Pese Kakalo, Kumu Bénémé le Seigneur, Tombola Nzambe na Moi, O Bénémé, confiance Ezanakata Motema na Tongalela, O Bénémé, Pesan Kolo na Moi, Yenen Kolo na Moi, Eza Bangonte Bako décidé, Yenen Kolo na Moi, Eza Gynécologue Dako décidé. Oh, mais pesan kolo la bombe le kumo. Eza magistrat on a été pour décider. Pesan kolo la bombe le kumo. Eza chef ya bando kité. Eza reine té. Eza roi ya bando kité pour décider. Pesan kolo la bombe le kumo na tonga là. Oh, mais uzako pesan kolo la bombe. Oh, le kumo yenda na bombe. C'est lui l'Éternel Dieu qui a ton souffle de vie. Yende aibi. Oh, ya lobaki ya kotanga ka suki ya mutuno ata moko ekoko ya katena kati. Oh, mais ya mabele. Uzako pesa le kumo na kata tonga là. Ozo tombola mongongo. Tombola comme les rois des rois. Tombola comme les puissants vainqueurs, les puissants guerriers. Zamboza Kananga, mon avis aussi, il est pour nous qui sera contre nous. Avec toi, nous franchissons les mirailles. Avec toi, nous marchons de victoire en victoire, de conquête en conquête, de exploit en exploit, de domination en domination, de progression en progression, de témoignage en témoignage, de délivrance en délivrance, de miracle en miracle. On a quatre combats, tout ça vainqueur parce que nous ne combattons pas pour la victoire, nous combattons dans la victoire. Oh bien, proclamer bon Zambé la cata tonga là. Nous combattons pas pour la victoire, mais dans la victoire. Bitumezo ya metango sur la victoire ils a déjà ba problème ça quoi mais ça la mission ça la solution assez après ça qui mission la solution avant problème et il y a la solution dans le boko à gauche à la solution dans le boko à droite. Voilà pourquoi est-ce que otombo la nzamba faut la kanzela atana kata et balé a faut la kanzela likola mabanga azana elongo ko wangelo komo côté na tonga le belme pese kakalo como sanctifié de comme na o éternel Dieu que ton nom soit sanctifié o bien magnifié nzambe na tonga là o belme si tu savais o bonté nzambe asa ko renouveler ngo tongo nyonso o pesa nzambe lo kumu mwenge ben nankolo maladi ona ba tchake ko bo mayote problème ona ko bo mayote nzambe asa ko contrôler nyonso bana ba tchake ngo mikolo na mikolo bambula bambula baza ko kamwa ndenge oza ko subir ba choc ndenge oza ko subir ba attaque moza toujours vivant o beme bana ba boka ki maladi ona bana ba beta ki flèche ona ba beta ki likonga na bazo comprendre qu'est-ce qui se passe o beme rend gloire à Dieu. Dieu est en contrôle pesa kaka lo kumu na kata tonga lo mama pese le kumuna tonga lelo papa nzamba za monene nzamba za bikamwa nzamba za kosala o tombola ekaka na maloba kitoko tombola ekaka na position kitoko tombola ekaka kobangelo komokote nzamba za na elongo pese kaka merci na tonga lelo kobangelo komokote nzamba za kati na yo kobangelo komokote nzamba za kati na biso kobangelo komokote nzamba za na ngambo na biso obeza ko pese kaka lokumu ata place on yo zali na kata hôpital obeleme oza yo mokote place aux alliés dans la carte d'Afrique du Sud dans la carte na Maroc place aux alliés dans la carte tonga lelo au place dans la carte na hôpital et dans la carte na poto carte na Afrique partout place aux alliés zabazana elongo beleme le Seigneur azana okakawana pese kaka merci le bankolo na tondio parce que ngana yebi ozana nga elongo kolonga na peso merci parce que ngana yebi na komima na carte hôpitalo kolonga na peso merci parce que ngana yebi maladie o ezali pona ko témoigner yo ezali pona adorer yo o beleme pesa zabe merci à tous à la carte prison la carte boloko place aux alliés na carte tonga lelo na prison nyos ezali na carte na Afrique du Sud partout na prison aux alliés na carte tonga lelo za ko fungo makaka monoko ko tato la bonzambe ezali na carte Moscou na carte Russie ozo pesa kaka merci le banko na tombolo parce que na ebi après boloko oyo na ko salela yo après boloko oyo na ko témoigner yo na za carte nisika pona tato la bonzambe na onkolo boloko ko bomanga te na ko kufa te la carte na captivité na ko kufa te la carte na prison oyo na ko bima mobimba mama pesa et merci papa pesa et merci na tonga lelo oza ko glorifier bonté en Nzambe Nzambe azala no place aux alliés eloko moko te longola kobanga nzambe kati na yo eloko moko te esilisa bolingo na nzambe na kati na yo eloko moko te edimine o grâce ya nzambe atia kati na yo eloko moko te elongola kondima no beleme pesa kaka merci. C'est pourquoi la Bible nous dit rendez grâce à Dieu pour toutes les choses. Oh, bien, je suis content, Seigneur, so commissaire Zambé, commissaire na Isengo, rend grâce à Dieu. Aux autombola na tonga le bien, Seigneur, commissaire Zambé, azana bon moi. Zambalinga kato tombola e, zambalinga kato chandola e, nakata ko zanga, nakata ko zwa, nakata maladi, nakata bampasi, nakata échec, zambalinga kabongo, ozo tombola e mongebene, ozo pese kaka merci, akomisa mapona bolingo na e, apambola mapona intervention na e, apambola mapona makasi ya pesiso, apambola mapona loboko na asembola, apambola mapona nguna baza confondi, apambola parce que banguna bazali ou renversé, apambola parce
que yende alonga apambola parce que yende azala yende asala to zala na bomo yende atiki biso na bomo ata mokili lingi oya lingi ngore ko salama bien le Seigneur parce que souffle la vie na biso eza na maboko ya moto mokili te eza na maboko ya oyo toza kotombola na kata tonga lelo bien le Seigneur biso baso lokola moto moko toza kofola minoko na biso pe kokene ko sopa adoration na biso na kata tonga lelo ekene ko kota na kati ya hôtel de parfum place où ils en avaient adoration. Il y avait 24 vierges, il y avait 4 êtres vivants. Et qu'il y a punja na tonga là. Et lumba solo. Il y a malasina solo ya mokeli na nyonso. Nzambe biso ayoka solo adoration na yo. Nzambe ayoka solo ya louange na yo. Nzambe ayoka solo ma change na kata tonga là bébé le Seigneur. Vous a pesa ye merci. Vous a tombola komona ye. Kombele kinguya. Kombo na Yesu, kombo eleki makasi, kombo na Yesu, kombo esalaka miracle, kombo na Yesu, kombo esekisaka bakufi, kombo na Yesu, kombo elonga kindoki, kombo na Yesu, kombo esalaka mingi, kombo ya Yesu, kombo ya miracle, oza kotombola kombo leka koeleva ngo likolo nyonso oza kosentir likolo o nyonso o bato balobi likolo o nyonso bazozela ekomela yo likolo o nyonso bazozela o vivre ozotombolaka komona ye nzambe na miracle nzambe tolingaka yo nzambe na miracle o nkolo kumisama beleme pesa nzambe lokumuna kata tonga lelo nzambe kotikala nzambe tombola nzambe na tonga lelo nzambe alingaka biso o beleme rend gloire à Jésus rend gloire à Jésus nzambe ba témoignage nzambe ba adoration nzambe ba louange atikala nzambe na biso tozalaka bana na ye mikolo nyonso voilà pourquoi esengeli ozanga baloba te voilà pourquoi esengeli ofungwamaka liboso na nzambe voilà pourquoi esengeli oelevaka tro na ye opambolaka ye mikolo nyonso na kati ya pasi na kati ya bisengo beleme oza kochandola bozalisami ya le roi des rois o beleme nzambe monene nzambe makasi nzambe na nguya nzambe watikala bileko na bileko moko te akobunda mpe kolonga ye moko te akolekele na makasi moko te akolekele na mayele moko te akolekele na puissance o beleme pese kaka merci na tonga lelo les rochers des anges na tonga lelo o le roi des rois kumisa ye mozipa nyonso kumisa ye likolo na nyonso mobali ya libala maya posa oyo ekitisaka mitema ba oyo bazolela c'est notre Dieu. C'est notre force, c'est notre rocher, c'est notre asile. L'Éternel est son nom, l'Éternel est son nom. Osons proclamer grandeur, osons proclamer divinité, osons proclamer bonzambe naye, osons proclamer force naye, osons proclamer amour naye, osons proclamer bienfait naye, nyonso, osons proclamer bonzambe naye parce que les gens banzambe mibalete. Banzamba photocopie bazana sama kolona ye banzamba mike kutu bayebali te baza bango nyonso même ata niveau na été yende azali kolo banzambe nyonso yende tu singeli to kumamela yende esingeli to pambola yende esingeli to misopo na sama kolona na kati na tango nyonso ekoza ko proclamer kaka obreme proclamer bien fait nzambe nzambe la biso atikala nzambe biloko na bileko obreme ozo tombola ye beleme ozo pambola kombo na ye kombo eleki bakisi kombo eleki magie kombo eleki batrone kombo eleki badivinité nyonso kombo eleki baidole o bemela le Seigneur o nzambe asala bolamu na kati ya ntongo lelo ocomprendre monene na nzambe oza kokumamela ocomprendre monene na nzambe osalelaka ocomprendre monene na nzambe oyo oza koinvoke ocomprendre monene na nzambe oyo akela mabele ya likolo ekoki kocontenir ye te kiti moko te bokonzi kocontenir ye o beleme kiti moko te ngwende moko te ekoka kocontenir ye parce que mabele eza koloba bible eza koloba mabele ezali marche pied na ye o beleme mabele ezali eniatere ezali marche pied na ye tro na ye ezali kolo na nyonso nkolo na baba ye toyokokuomelo na kati ya tonga lelo liziba bomoi kolo kumama na yo kolo netolama na yo kolo zala nzambe tozala bana o beleme monene ya nzambe o beleme monene ya nzambe eleki makanisi na yo monene ya nzambe eleki ozokanisa monene ya nzambe eleki ozomona monene ya nzambe eleki ozoyoka monene ya nzambe nzambe aza monene nzambe aza monene il est
tellement puissant, il est tellement redoutable, il est tellement grand, il est tellement merveilleux, il est tellement puissant. Les créateurs des cieux et de la terre, les rochers des âges, Nanya Zalokola Nzambe, Nanya Kokalina Ye, Beleme Pesa Nzambe le Komo, Tombola Nzambe Aboboy, Tombola Nzambe Ayokakalo Sambo, Nzambe Absome 65D, Nzambe Oyakakalo Sambo, Mabolongo Nyonso Zakofuka Maliboso na Ye, Roi Mokota Kote Mapene na Ye, Juge Mokota Ko Juge Nzambe, Avocat Mokota Ko défendre Nzambe, parce que Ye Azad Nyonso, libéra, Nzamba Telemisaka Mbonge, Nzamba Telemisaka Mopepe, Nzambe Abomaka Moto, Nzambe Akausaka, au place où Bato Akaukate, Nzambe Akausaka ba fleuve comme Kamabanga, Nzambe Bimisaka Maïna de Kolona Babanga, Nazalokola Nzambe Wana, Azase Moko, Nzambe la miracle, le Dieu des événements, rien ne l'étonne, rien ne l'effraie, rien ne l'impressionne, rien ne l'intimide, rien ne peut l'égaler, rien ne peut l'opposer, rien ne peut faire la compétition avec notre Dieu. Nana ko défier Nzambe na sabo kili o bébé le Seigneur. Ozo fukama, ozo ko proclamer, ozo pese ba kombo lokumo, ozo pese ba kombo minene, ozo pese ba kombo ya nguya, ozo pese ba kombo ya pouvoir, ozo pese ba kombo ya majesté, ozo pese ba kombo ya louange, ozo pese ba kombo ya dignité, ozo pese ba kombo ya élévation, ozo pese ba kombo ya autorité, ozo pese ba kombo ya makasi nyonso, yeden kolo ba kombo nyonso ya makasi, yeden koloba kombo nyonso no kombo, yeden koloba kombo nyonso ya honneur, yeden koloba kombo nyonso ba trône nyonso ezala sama kolona ye, ba louange nyonso ezala sama kolona ye, ba adoration nyonso ezala sama kolona ye. Nzamba za tellement monene bien le Seigneur, tozo zanga ba kopesa yo, tozo zanga ba komba kopesa yo, zwa selo komo, zwa sema tondo, zwa sema sando na kacha tonga la, obiso ba solo kola mutu moko bien le Seigneur, ozo couronner bon nzambe na ye, ozo couronner amour na ye, ozo couronner fidélité na ye, ozo couronner présence na ye, ozo couronner unité na ye, ozo couronner trône ya nzambe, eza élevé, eza tellement élevé, eza tellement élevé, oza ko couronner au magnificence na ye ya kata tonga lelo, poza ko ba que ta miséricorde dure pour toujours, que ta miséricorde dure à jamais. Zala Nzambe totikala bana, Zala Nzambe tozala na sena yo, biso to kita yo otombwama, biso to kita yo obata, biso to fukama yo ofanda, kolo koza, kolo humela, bile kola bileko, kolo humela, bileko nyonso, bikeke na bikeke, parce que ozali Nzambe ya boboy. Merci Nkolo pour la présence na yo, merci Nkolo pour la bolamu na yo, Nkolo, merci pour la fidélité na yo, merci pour la intervention là, oh, merci parce que au benga biso, merci parce que au sélectionne biso, merci parce que au chabiso a pas, merci parce que tu benga bela kombo là, oh, merci parce que tu yeba yo, merci parce que tu tento la kayo, merci parce que tu sabe la kayo, merci Nkolo. Ozo pesa za bela merci. Mingi baza ko sabe la banza bikeko. Mingi ba ibiza be ozo bonne la terre. Mingi ba ibiza be ozo sale la terre. Mingi ba ibiza be oya bo moite, mais ozo un privilège à ko banza bana et segeli o sepela, et segeli ozo la motora et sengo parce que yebo ko baki et la nation dont l'Éternel est Dieu, errer les peuples dont l'Éternel est Dieu. Oh bébé Dieu erré, oh bébé sois erré, oh sois erré, oh sois erré mon frère, sois erré ma soeur. Il y a qu'à proclamer, il y a qu'à déclarer que je suis erré de te connaître, que je ne regrette pas d'être ton fils, je ne regrette pas de t'avoir donné ma vie, de t'avoir accepté comme mon Seigneur et mon Sauveur. Reçois la louange. Reçois la magnificence. Oh, tu mérites la louange. Oh, tu mérites les acclamations. Oh, tu mérites l'adoration qui provient de mon cœur et de ma bouche. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Merci pour ton impartation, pour ta présence. Merci oh Seigneur Jésus. Merci, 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 merci. Merci parce que tu nous fais du bien. Quand nous nous approchons près de toi Seigneur, nous nous sentons bien devant ta présence. Devant ta présence, nous sentons bien, Seigneur. Nous voulons rester devant ta présence tous les jours de nos vies, Seigneur, pour t'adorer, pour t'exalter. Merci parce que ta présence nous rend plus forts, nous rend plus que vainqueurs. Parce que ta présence nous redresse et nous relève. Oh, nous respirons devant ta présence, oh Seigneur Jésus. Nous contemplons ta bonté et ta magnificence, oh le soleil de justice. Sois parmi nous encore ce matin. Merci Seigneur Jésus. Nous avons commis beaucoup de miséricorde.
ozotalisa nzambe ndenge nini okutami na kati ya ntongo lelo eloko nini oyo eza kolongola na présence ya nzambe eloko nini oyo esali ete ozala mpenza ete na nzambe te o beleme lokola bakomi na nzambe elobi na biso na kati ya 2 Samuel 16 et 12 peut-être l'Éternel regardera-t-il mon affliction et me fera-t-il du bien en retour des malédictions d'aujourd'hui. Oh beleme na ntongo lelo peut-être nzambe akotala yo na ntongo lelo na pasi na yo mpe akosala bolamu par rapport à ma malédiction aux anangolelo. Et me fera-t-il du bien en retour des malédictions d'aujourd'hui? Oh, bénémoine Seigneur. Malédiction de la katatonga lelo ucha pati masumu. Malédiction de la katatonga lelo ucha pati ya comportement na yo. À partir de manque d'obéissance à la parole de Dieu. À partir de incrédulité na yo. À partir de légèreté na yo. Oh, bénémoine Seigneur. Ozo sakana na nzambe. Au bout de la kana soloté. Tantôt vous allez un chrétien mon okokaka chrétien à côté pas tepa. Vous allez mon Christ o ayebi nzambe te meranda ka bénédiction. Vous allez mon Christ oyo azosela na nzambe kaka po zwa libala. Po banga ka bandoki. Yo pesa bomono pa Yesu Christ mesia kaka po o bota. O pesa Yesu masia bomono kaka po ya na poto. O pesa Yesu masia bomono kaka po zwa mukanda. O pesa Yesu masia bomono kaka po uza chômeur. Soko zi mosala o bosa de nzambe. So ko na poto bale na poto tika do kompondela opesa bo mono pa isu masaka pozo banga coronavirus so kuta bena kata tonga lelo bebe le Seigneur yo kena kana église ka polo ko na bilamba o kena na église ka po baza ko forcer so nyoto bo bala ko boya yo soit moi ça ko boya yo o kena kana église ka po bala baka yo po sambelaka o kena kana lo so ka pozo libala ba mono za bo Christ mais oza na o chrétien te un chrétien d'apparence. Un chrétien dans l'église, nanda koza mo Christ te, au bon de la kate, aux akana intimité, aux akana via méditation te, aux akana relation personnelle dans sa bête, bien le Seigneur. N'attends alors, aux autres bois comme la place au koutabi. N'attends alors aux autres fondements parce que le Seigneur t'interpelle ce matin. Aux autres décisions, peut-être ce matin, l'Éternel Dieu te fera du bien. Et il dit, moko na malédiction, qu'autant à comme en vain. Tu ne prononceras pas les noms de l'Éternel en vain. Et la Bible nous dit, quiconque prononce les noms du Seigneur sera du péché. Mais toi, tu prononces les noms du Seigneur, tu es toujours dans les péchés. Toi, tu prononces les noms du Seigneur en vain. Vous avez commis bois, karasta, bakolo, nzambe. Banako, ses amis, na kati na yo. Oh, bénémé. Na kati, écoute, na makambo, oyo. Banako, fongwama. Na kati okutami na kati ya situation oyo bana ko sopana na sama ko na na kati ya tonga lelo eza bila kelo mabe na kombo na yo masia e bima na nzoto na yo na tonga lelo bana ko senga maona nzambe parce que na kombo no mikolo nyonso na monoko no mikolo nyonso nkolo Yesu na motema no Yesu azalaka te na bizali no Yesu azalaka te tu prononces le nom du Seigneur en vain eza moko na bila kelo mabe na tonga lelo mama ozo fongwama ozo lela zambasaro bolamo ozo fongama ozo lela nzamba sunga yo obima na kati ya via hypocrisie na kati ya via loyenge o alingaka nzambe kaka mpona ba intérêt olingaka nzambe kaka po ozwa posa motema na yo olingaka nzambe kaka po ozwa na maladi olingaka nzambe kaka parce que yo ozwa na libala te olingaka nzambe kaka parce que ozwa na mosala te pa yo ozwa mokanda po ya na poto olingaka nzambe te ata na kati ya makanisa yo na ba comportement oza toujours païen malgré kokena église losambo kaka na kati na église na ndako bondela kate otanga ka Bible te na tonga lelo mama na tonga lelo papa oza komi bwaka ozo linga nzambe te no banga ka corona ozo linga nzambe te no banga ka bandoki ozo linga nzambe te bébé le Seigneur mozo banga liwa o bébé le Seigneur na tonga lelo zala sincère zala vrai oza ko fonga ba oza ko senga nzambe sa grâce na kata tonga lelo ozo se nzambe linga ka ote na banga ka nde bandoki yango na sambela ka boto nyonso ndaka na église pour la protection na yo o melo kolanga moko za na kati na mokili na kutami na bilamba na kutami na kati ya ambiance ya mokili na kutami na kati ya kotonga na kati na ngai na kutami na kati na posa nzoto naza dune te kobenga bamwana na yo naza dune te kobenga bamoklito o beme na de Seigneur na tonga lelo zo kofungwama ozolela mawana nzambe via méditation ezalaka te intimité na nzambe ezalaka te oza moto oyo ovandela kaka Facebook na WhatsApp na butu na tongo na pokwa o beme na Seigneur mokolo
na dimanche comme mon Christo na kata église comme adorateur ya église na ndako adoraka nzambe te obebela le Seigneur oyembelaka nzambe te obundela kaka na église mondimi ya église na kati na motema na onibelaka nzambe te onibelaka église bemela kata tanga lelo eza moko na malédiction eza ko frapper yo ozo fungama ozo ko décision ozala sincère ozala vrai liboso ya nzambe osalela nzambe na ndenge ya solo onimela nzambe na ndenge ya solo na lokuta te na loyenge te na hypocrisie te na mensonge te mais dans la vérité ozala mokristo ya solo mokristo azali confirmé mokristo azali engagé walobi ke na ke libela e ozala mokristo te azali lelo asanzi osanzi ozongeli bisanze mokristo ya double face mokristo ya vie mélangée oza caméléon chrétien caméléon na tonga lelo esengeli ochanger obelema le Seigneur ochanger façon kosambela ochanger façon kolanda nzambe parce que ezali moko na bilakelo mabe yango ozali frappé par la malédiction oza frappé par la malédiction ya humiliation malédiction ya pauvreté malédiction ya célibat malédiction ya échec malédiction nyonso maladie oza parmi bamakambo oyo mowengebele na nkolo parce que nzambe mpe alakelaka bato mabe beleme bilakelo mabe oza kaka na bato ya balabala te Dieu frappe les malédictions alobi soki oza kobelie te okozala frappé des malédictions obemela le Seigneur okati na okutamina bamalédiction oyo na tonga lelo ozofungwama bemela le Seigneur bafingaka nzambe te la Bible déclare on se moque pas de Dieu on se moque pas de Dieu mais toi tu te moques de Dieu tu te moques de Dieu mon frère tu te moques de Dieu ma sœur tu te moques de Dieu tu t'en fous de la parole de Dieu tu t'en fous du commandement de Dieu tu t'en fous de la présence de Dieu tu t'en fous parce que pour ça boté bano zaki oya poto pour ça boté bano zaki obala pour ça boté bano zaki ozo mukanda pour ça boté bano zaki obema le Seigneur mais oza ko fouler nzambe na mabele oza ko fouler tu t'en fous de Dieu tu te moques de Dieu obema le Seigneur na tonga le nzambe za ko interpeller au se ressaisir au téma place aux ali parce que aza ko luba na tonga le obema le Seigneur peut-être na tonga le akosala au bien peut-être na tonga le ako visiter yo peut-être na tonga le akolongola malédiction wana peut-être oh bébé Seigneur akotala passe na tonga lelo peut-être na tonga lelo akotala passe na yo ozolo na tango rai pourquoi ozo bikate pourquoi ozo botate pourquoi ozo balate pourquoi ozo mukanate pourquoi bandoto ba mikolo nyonso peut-être ce matin l'Éternel te fera du bien. Oh, bien le Seigneur, ozole la na tonga lelo fungola motema yise nzambe na tamboli na niamu mingi na tamboli na hypocrisie. Oh, bien le Seigneur, oza kofungola na tonga lelo ozuma kamona nzambe lokola bonganga ozuma kamona nzambe lokola bokoko ozwa nzambe lokola tata mwasi na yo nzambe azala kakamara mutu te azala kanoko mutu te azala kata maloba na bien le Seigneur. Oh, bien na tonga lelo oza komi bwaka olekisi tango molai omisili kamona o mingi ozo kende na bomage olekisi tango mulai mingi opesi sata na place mingi na vina yo opesi sata na tango mingi na vina yo na tonga lelo essayez de tourner page ozala sincère émotion nzambe o présenter mikumba na yo o présenter ba faiblesse na yo o présenter ba fight na yo o présenter ozo kokate o présenter pour tes nzambe asala o bien na kata tonga lelo asalo bolamo na tonga lelo atala yo atala passe na yo afongola dossier na yo atala passe na yo oh bébé azo en charge parce que malédiction eza kokanga na kati na yo euti epai na ye moko nzambe ya bomoi nzambe asala o faveur na kati ya tonga lelo oza kosenga makila na Yesu Kristo ya kokanga baporte d'entrée nyonso oza kosenga makila ya Yesu Kristo Mesia ya kodétruire nyonso eza na kati na badega nyonso oyo bamalédiction eapporte kati na vino badega esalami oyo belemi okomi na age ya mokolo oyo bamalédiction efrappe oyo malédiction ekomisa yo moche malédiction oyo ebebisa kitoko na yo malédiction ebebisa baréputation na yo malédiction ebebisa oyo valeur ya diplôme na yo malédiction ekomisa yo célibataire malédiction ekomisa yo na age ya ménopause malédiction ekomisa yo na age ya retraite ozwi nano mokanda te age ya ménopause nano boti te malédiction ekangi banzela nyonso ekanga mokanda na yo malédiction bacamarade nyonso baza kobwaka yo malédiction ozali humiliation partout oza moto asoni malédiction bapesa yo surnom na quartier obemela le Seigneur bapesa yo surnom na bacamarade na yo obemela le Seigneur ata yo lati ata oza kodenda mais eza na kombo bapesa yo na kati ya bafete soki bamundu bapengi yo na surnom na beneme likolo ya malédiction mwangebele na nkolo na tonga lela ozobelela makila na tonga lela ozosenga makila de spécial ya kokanga baporte ya kodétruire badega nyonso ya
ko détruire ba symptôme no so malédiction ba signe ba marque malédiction ezali corona o bemele Seigneur o sali saka bato basali saka ote ezali ba dégâts malédiction o mi boma kanzo to bato balinga ka ote ezali ba dégâts malédiction bemele Seigneur o beme o zolo na tonga lo makila na Yesu Mesia e kanga ba porte et détruire ba dégâts nyonso tu ya malédiction o ezala kati lo na kata tonga lo le sang qui a coulé sur la croix de Golgotha o zo senga kaka makila o bemele Seigneur posa motema no ozwa kangote makamono to lukaka ozwa kangote ezaba effet malédiction na tonga lo makila ko kanga bra ko brise ba effet malédiction nyonso eza ko kanga na kati na obelebele Seigneur o belebe senga be makila ekanga ba porte ekanga ba accès nyonso ya malédiction ebe mara kati ya vina yo na kati ya libala na yo malédiction nyonso we kutami na kati na tonga lo belela semakila senga semakila belela semakila belela makila ekanga ba accès ekanga ba porte nyonso to makila kine ko verrouiller ba accès nyonso malédiction ekota na tonga lo le sang de l'alliance belela semakila senga makila belela semakila senga semakila makila écoulé na tonga lo le sang de l'alliance écoulé na tonga lo accès nyonso ekangama bikuke nyonso ekangama benango ya makila na Yesu Kristo masena Nazareth peke ko bibisa bandoto nyonso mikakatano bandoto nyonso ya souffrance bandoto nyonso embargo bandoto ya mikumba nyonso monaki na bandoto bele baza kopeso basaki ya loso na butu baza kobakisela bakilo baza kopeso bakoni na butu ozokata bilanga bandoto nyonso monaki ya basouffrance oza kokata coupe oza kokata machete otoki molongi ezobima ozomona bandoto ozokumba prouette ya monene na bandoto omona ozotindika bato na mafuta na bandoto omona eza kotimola basemetiere bapeso pa oza kotimola babulu bandoto ya souffrance nyonso na tonga lelo elongo na basantu nyonso oza kokende kobrevoke kobrise bandoto nyonso ya souffrance bandoto nyonso ya captivité bandoto nyonso ya travail dur nyonso esalama na bandoto ebanda na bandoto c'est pourquoi na moi oza kosouffrir oza kosala makasi oza keloko moko te bandoto mona oza komata na ngomba okomaka te bandoto mona bemele Seigneur o beme oza kobeta oza koteta bandika bandoto mona bemele Seigneur oza kosote babula minene oza kokwena babulu bandoto ba souffrance nyonso oza kona koanila ngona tonga lelo oza kobrise oza koanile korenoncer pe kobebisa kobrise nyonso tu ya souffrance oyo monaka na bandoto bamalédiction ba souffrance nyonso oyo bandaki na bandoto oyo esalamaka na bandoto oza kobrise condamnation nyonso ya souffrance parce que la Bible déclare kata Galate 3:10 ekomami bongo na kata Galate 3 et c'est nous a racheté de la malédiction de la loi na kata tonga lelo banako ko briser malédiction ya loi nyonso zali ko ganga na kata vina yo uza ko briser malédiction ya mibeko nyonso malédiction nyonso eza ko ganga bandoto za ko se manifester bandoto zo mona bandoto zo toka bilamba epolina bolunge bandoto belemele Seigneur ya kimongamba okumbi mutu na mokongo uza ko briser bandoto ya souffrance nyonso uzo beta bakayo uzo kata ba kope uzo kata nzete orati kiloti ye pasuka na kata bandoto ozo pamba mabanga o bebe za kokene ko briser bandoto nyonso souffrance mona yo za ba kotalisa o vina ona mo ndenge za la kala na kata spirituel oza moto souffrance moto ko kumba bato na mafuta moto ko tindika o ko pusa ba mituka na maboko moto ko tambola na kati ya ba velo akimbambala velo akimbambala zanga frein o bebe na kata bandoto basibala kisayo okumba ka velo akimbambala okumbaka pousse na kata bandoto okumbaka brouette na kata bandoto eza moko ya basigne bandoto ya pasi ya souffrance ya malédiction o bebe na kata tongalo uza kwa nide bandoto anide bandoto wana anide bandoto nyonso oyo monaki ozokumba brouette anide bandoto nyonso oyo monaki ozokumba pousse anide bandoto nyonso bandoto monaki ozoloba bakata bito ozokumba boato ozotoki oza kopaka na boato maya
munene mayambonge ozoluka okende liboso boite ozokende na bopanzi ozobeta nkai ezokoma te ozokoluka okende na virage boite okende na gauche okende na côté à droite boite okende na gauche okende na côté à gauche boite okende na droite eza moko akotalisa oza koluka okende okokoma te na destination boite esali te salamuka boite ekwei belebe bandoto nyonso mikakatalo bamipepe eza kobota mipepe ebeti etindiki osimbi nzete mopepe eza kobeta kaka ezoluka esotese yo eza moko na bandoto ya bitumba bandoto ya souffrance onyonso mona na kati ya tonga lelo ozopondeli longo na ngai bandoto ya banzoi baza kolonda yo banzoi baza kobenga na yo banzoi basui yo na mbebo na monoko eza bandoto ya souffrance bandoto ya bitumba oza koanile yango anile bandoto wana anile yango mama na tonga lelo bandoto nyonso ya bitumba bandoto nyonso ya basouffrance ongana lota ezala 2 ans ezala 10 ans ezala 5 ans na tonga lelo mama pondela papa pondela elongo na ngai anile bandoto wana anile bandoto nyonso bandoto ya banzoi anile bandoto wana bandoto ya kokumba boto anile bandoto wana bandoto ya mopepe anile bandoto wana anile bandoto wana anile bandoto wana anile bandoto wana bandoto ya tempête anile bandoto wana anile bandoto wana anile bandoto ya souffrance nyonso za kwa anile bandoto nyonso meme bandoto komimona za kokumba baserke oza kotimola babolo oza kobeta kayo oza kokata kokupe anile bandoto wana bandoto mona oza koteka makala anile bandoto wana bandoto ya bitumba bandoto ya souffrance bandoto ya pasi bandoto ya souffrance anile bandoto wana bandoto mona otoki motoki oza kosala bosala motoki eza kotoka motoki ifolisi bila bandoto anile bandoto ya souffrance obimona meme Seigneur ozotimola babolo bato bakufa ozokumba o batono ozokata bakoli na zamba ozokata bilanka obemela kati ya tonga lelo ozopondela longo na ngai anile bandoto ya souffrance bandoto ya bitumba anile yango lelo bebisa yango deprograme yango reprime yango ozoboya oza kobebisa ozoboya oza koprise oza koadile bandoto nyonso ya mipepe bandoto nyonso ya kotoka bandoto nyonso ya kokumba basaki ya loso ya kokumba basaki ya kilo bandoto ya kokata bakoli na zamba bandoto ya kokata banzete bandoto ya koselemuka obebele Seigneur Selemuku okwei otelemi oselemuku lisusu okwei bandoto nyonso ya souffrance obebe na tonga lala oza koanile anile yango brise yango anile yango brise ba condamnation ya souffrance na brise yango condamnation ya malheur na brise yango condamnation ya bitumba na brise yango na nile yango na brise yango na nile yango bien priez avec moi ce matin anile ba condamnation bandoto ya bitumba bandoto ya souffrance bandoto ya malheur bandoto ya galère bandoto ya précarité anile yango brise yango mama brise yango lelo basi batalisa yo vie oza komona na moi basi batalisa yo ba malheur nyonso aparte ya bandoto yo mona kikaka bandoto zokande basi bakotisi ba malheur ekota ebandaki na bandoto bokauki wana ebandaki na bandoto humiliation wana ebandaki na bandoto souffrance wana ebandaki na bandoto malheur wana ebandaki na bandoto bitumba wana nyonso ebandaki na bandoto anile bitumba wana anile ba malheur wana anile ba souffrance bien mépriser mama prier bien prier papa prier anile nyonso ebandaki na bandoto ekoma na physique ebandaki na bandoto ekoma na ndako libala ebandaki na bandoto ekoma na kata commerce ebandaki na bandoto ekoma na kata entreprise ebandaki na bandoto ekoma na ba voisin ebandaki na bandoto babengana ona ndako ebandaki na bandoto babotola yo bana ebandaki na bandoto babotola yo mukanda ebandaki na bandoto babotola yo permis ebandaki na bandoto okoma kobela ebandaki na bandoto obele prier avec moi ce matin nyonso ebandaki na bandoto ba malheur nyonso ebandaki na bandoto ba souffrance nyonso ebandaki na bandoto ebandaki na mopepe bataliso mopepe kolisa bitumba na kati ya ndako bobala kanga bisaka akima yo ebandaki na bandoto oza koprise oza korevoke oza koprise oza korevoke oza koprise oza korevoke na kombo na Yesu Kristo Masia. Gloire à Jésus, gloire à Jésus, gloire à Jésus, gloire à Jésus, gloire à Jésus. Merci Saint-Esprit de Dieu. Merci Jésus de Nazareth. Merci Jésus. Voilà pour ça que le mot santo c'est quoi? C'est le mot santo à fortifier.
Senga Mulimo Santo a peso makoki. Uza Mulimo Santo na tonga lelo. Senga Mulimo Nzambe a peso force. Senga Mulimo Santo a pesa yo makoki. Uza ko senga sainte puis fortifier ngai na lembate. Fortifier ngai na zwa courage. Nga muta bitumba. Nga muta babale. Fortifier ngai na longo na kondi mate. Fortifier ngai na telema mbala oyo. Fortifier nga uza kosenga Mulimo Santo l'esprit de force a fortifier au télément ngwina mabondele a fortifier au affronter bitumba itali bosona yo a fortifier yo beme priez avec moi ce matin senga Mulimo Santo a fortifier yo a peso capacité à résister la bitumba nyonso ou affronter bitumba ozala déterminé ozala engagé tikino na suka yo zwa elonga na bitumba nyonso yo zwa elonga liboso ba mbonge nyonso liboso ba pepe nyonso ozo bondelo longo na ngai ozo senga Mulimo Santo remplir yo atondisa yo na epakolami ya balongi olonga bitumba nyonso ya malheur bitumba nyonso ya souffrance bitumba nyonso ya butu ya tongo ya pokwa obatalisaki yo oyebalakela bandoto Mulimo Santo a revêtir yo apeso elonga na moi mikolo nyonso na vie ya prière na vie ya bajeune na vie ya consécration alongola kobanga kati na yo apeso confiance apeso kondima. Merci Saint-Esprit de Dieu. Fait que vous avez un contrôle. Il y a mon courage. Bana kozwa contrôle, vous avez kozwa contrôle bébé, zwa contrôle, ya tomala là, vous avez kozwa contrôle, zwa contrôle, vous avez kozwa contrôle à 6 heures, vous avez kozwa contrôle à 7 heures, vous avez kozwa contrôle à 8 heures. Oh bébé, prie avec moi ce matin. Zwa contrôle à Ernioso, vous avez kozwa contrôle, ya kokele musala kozonga, zwa contrôle, vous avez kozwa Angelu Nzambe. Ba camper tout autour na yo, ba accompagner na katia musala na yo, na tonga lelo, utambola yo moko tela ba démarche ko kende, na tonga lelo, na soko kende na kati, ya ba entretien, ba rendez-vous aux accompagné par l'esprit de sainteté, Mulimo Santo azala wana, ba ange na Nzambe bazala na, ba ange na Nzambe ba kotisa wana, ba isikana, ba longola ba barrière, ba longola ba obstacle nyonso, ba devancer yo, ba leka va yo leka, ba kota va yo kota, ba accompagner na ba navette nyonso, manso ko sala kati na tonga lelo, ozala obéné accompagné que ozala sécurisé par les anges de Dieu na kati na tonga lelo, ozoboni le longo na ngai, intervention ba ai dans Nzambe ezala manifeste na kati na tonga lelo, obéné ko ko senga grâce na bonheur ya accompagner na ba va et vient, na ba démarche na yo nyonso na kati na tonga lelo, senga be grâce na bonheur ya accompagner yo, grâce na bonheur itambola na yo, grâce na bonheur ezala elongo na yo, grâce na bonheur na ba navette na ngai, grâce na bonheur na ba va et vient na ngai, grâce na bonheur etika ngai te na boye kotambola na libabe, na boye kotambola na confusion, na boye kotambola na malédiction na tonga lelo, grâce na bonheur ezala elongo na ngai, na kokene na ngai ezala elongo na ngai, na kozonga na ngai ezala elongo na ngai. Bele me prier senga grâce na bonheur ezala elongo na kata journal lelo, ezala elongo na yo na kokende, ezala elongo na kozonga, ezala elongo na ba rendez-vous na ba entretien na yo, grâce na bonheur et accompagné. Merci Seigneur Jésus-Christ. Peut que ça la réservation à mon courant et de la journée réservée. Où il là. Journée réservée. Il y a ma connexion qui toque. Journée réservée. Où il y a tout ma bébé à la naute. Journée réservée. Bébé la tombe alors. Vous avez ça la réservation à journée là. Journée les journées où on a réservé. On a qui met la bête à l'ibà côté. Batu mabenyo surtout, bazala dégager les bosses nangaye. Et le comment babé, et comme l'angate, pas d'accident, pas de malheur, ou pas de confusion, pas de retard dans mon sala. Aux États-Unis, on a réservé, on a témoigné, on a réservé pour n'a pas moment. Mansoza ma bungi c'est l'ingana kata journal là, na kosi bango parce que dans les journées où on a réservé, oh bien me prie avec moi, on a proclamé, on a pour les journées, et on a réservé, journée nangaya conquête, journée nangaya kimia, journée nangaya miracle, sengo na kolia malamo na kokuta na bakamara malamo na kobeta libakute na ndako na ngai na kobeta libakute na musala na ngai même na magasin na ngai na bakaya na ngai lelo ezali journée ya prospérité, ezali journée ya retrouvailles, ezali journée ya koseka, ezali journée ya conquête parce que ezali journée na réservé yango pour na conquête, pour na ba retrouvailles ya kitoko, pour na ba connexion kitoko journée lelo.
akombola Yesu Christ Messia pe bana ko senga siku makila na Yesu Christ Messia na Nazareth et couvrir corps âme esprit na yo makila na Yesu Christ Messia na Nazareth ezala appliquer la biloko yo kolia biloko yo kombela esika na Yesu kokota yo kotambola appliquer makila na Yesu Christ obele le Seigneur au place au kota makolo appliquer makila na kata métro na kicho ko bana la tramway na bis appliquer makila na Yesu Messia partout place au ko gare moto kana appliquer makila na kata boîte ya lettre au kata na motera moto kana appliquer makila likolo biloko na on ko appliquer be makila na Yesu Christ Messia le sang de l'alliance makila na alliance vous a appliquer en gros makila na Yesu Christ ezipa yo efinika yo efinika mwasi na yo efinika bana na yo le sang de Jésus be me prie avec moi ce matin be makila na Yesu Christ epeso longa likolo bondoke makila na Yesu va ko couvrir yo ezala parapluie ezipa mwasi oyo ezipa bana na yo bana na nyonso basi pa bana makila na Yesu Christ Masia makila na Yesu ezala elembo liboso portanda ko la kata tonga obele prie avec moi ce matin be makila na Yesu Christ le sang de Jésus est dans la frontière entre eux dans mutuno so une mission na esprit so ko la na kata tonga lo makila na Yesu Christ Masia et c'est le musa banguna na o banguna bakwa na nord na l'est na l'ouest na sud baselo bokana mbuya makila bazela bango ezala ténébreux ezala glissant baselo mokabena mbuya makila les messana kata tonga la au nom puissant de Jésus na kombona Yesu Christ Masia na Nazareth peke ko sakola na kata tonga la ozoloba loboko na Nzambe est connecté na tonga la na batu ya malamu batu ya bien o ba ko sunga yo pour investir na ba projet na yo o ba ko fongola ba porte ya sika na ba opportunité ya sika partout na mokili mobimba okutana na bato wana oza kosakola po yango nyonso eza na kati ya monoko na yo liwa na bomo eza na kati ya monoko na yo abimeleka l'homme sera sasi des fruits de ses lèvres yango ozobondela ozosakola na tonga lelo ozoloba nkolo nazosakola na tonga lelo ete loboko na yo Nzambe econnecte nga na bato ya kitoko bato ya malamu bato ya gentil bato bazali généreuse po ba investir ngai po basunga ngai ba etenga na ba projet oyo kofungolisa ngai ba porte na mokili mobimba ekopesa ngai ba opportunité ya sika na monde entier po ngai nakoma place olingi nakoma ozobondela bana kosakola ozopondela nkolo nasengi loboko na yo efongolisanga baporte loboko na yo Nzambe na tonga lelo ekonekte ngai na bato ya mosolo bato ya gentil bato batonda na bokabi bato bakoyoka nga mawa oyo bakosunga ngai bazala bato ya malamu bato babangaka Nzambe bato ozwaka Nzambe bato bakosimba na mitema po basunga ngai nafongola entreprise na ngai po basunga ngai natinda bacontener na ngai po basunga ngai nakende koevangelize na mokili mba po basunga ngai nasilisa ndako ngo na balaki po basunga ngai o bana batikaki na Afrique baya na kati na poto po basunga ngai nakuta na mobali ya vi na ngai o beme prier ce matin avec moi loboko na Nzambe ekonekto na bato bakofongola baporte ya sika barelation ya sika ya bato ya malamu o ya bato ya bien bato bakolela yo mbongo te bato bakolingo mpona intérêt te bato bakoya koutilize yo te Nzambe akonekto na bato ya malamu oyo koperde ntango na yo te baoyo bakozala babénédiction mpona tia na yo baoyo bakozala bato bakokumwa nzela élévation baoyo bakokumwa na kati na kanda na yo oyo beleme prier avec moi ce matin loboko na Nzambe connecté na bato wana ba homme d'affaires bato ya misolo basali ya Nzambe ya bien bato ya bien bana ya Nzambe ya bien ba chrétiens nés de nouveau et non des chrétiens aventuriers oyo beleme prier avec moi ce matin connexion esala bana tonga lala Nzambe afungolo ba porte ya sika ba camarade ya sika ba social sika oyo ba ouverture ya sika na tonga lala Nzambe asembola lobako Nzambe connecté oyo beleme na ba entrepreneur a connecté na ba député a connecté na ba vrai serviteur de Dieu ba pasteur ya solo ba vrai prophète ba vrai ministre ya évangile Nzambe afungolo ba porte sika okene kosala ba misala na libanda o bana ko bima ba kwenda vutuka o prie avec moi ce matin o prie avec moi ce matin tomba lelo Nzambe connecté o bébé oza ko prophétiser oza ko sakola oza ko déclarer kaka ndengo zoloba ndenge yango ko salama kaka
kaka ndenge ozoproclame ndenge yango kokokisama na tongala la okangi monoko okangi connexion ofungoli monoko baconnexion eza kofungwama bakamarade ya sika baentrepreneur ya sika babienfaiteur baclient ya malamu obebe basocie oyo baza correct basocie ya bato ya minene eza baconnexion na bafemme d'affaires bahomme d'affaires obebe eza basala baconnexion divine na kati ya tongala lo na bato bakotombola kombo na yo na bato bakende na sango ozala connecte na bango baproprise yo baporte ya mabala efongwama baporte ya business efongwama baporte ya évangélisation efongwama baporte ya élévation efongwama baporte ya promotion efongwama na nzela na bango ozobondela connexion na esalama na tongala lo nzambe asembola loboko na nzambe oza kosakola nzambe loboko na yo ekonecte ngai na tongala lo loboko lo ekutanisa ngai na mwasi ya vi na ngai na mobali ya vi na ngai na bakamarade oyo bakoproprise ngai oyo bakokuma ngai na kana loboko lo nzambe esangisa ngai na basalelo ya kitoko ekutanisa ngai na baoyo babangaka yo ekutanisa ngai na bafrere ya kristo ya bien na basere ya kristo ya bien na bapartenere ya kitoko oyo bakosuka mosala oyo naza kosala oyo belebe bien na tongala lo senga loboko na nzambe oza kosakola loboko na yo nzambe ekonete ngai ekumba ngai na kati ya kana ekumba ngai nakutana na baoyo nyonso oyo obongisa banali bandela mokili mpo na nzela na bango ngai na bonga mpo na nzela na bango ngai na bala mpo na nzela na bango ngai na zwa mosolo mpo na nzela na bango ngai na salela yo mpo na nzela na bango ngai na bikisama mpo na nzela na bango ngai na kangolama baopportunité ya sika baporte ya sika efongama na tongala la na kombo na Yesu Kristo na kombo na Yesu Kristo o belmeta ko prophétiser na tongala la ba porte ouverte ya sika efongwama loboko na nzambe elongola ba barrière loboko na nzambe elongola ba déconnexion nyonso loboko na nzambe elongola ba déviation nyonso place bango bazali na tongala la oza kosakola loboko na nzambe elongola ba banga ba tsheli boso na ngai elongola voile bazipa ngai loboko no elongola loboko nyonso ba mwinde zipa ngai na kutana na basali na yo kitoko na ba ministre évangile na ba homme d'affaires ba député ba colonel ba magistrat ba ambassadeur ba milliardaire ba kuta ba nzela na ngai o bien même prier avec moi ce matin et dans ba prince ba princesse parce que la Bible déclare tout ce que nous demanderons en prière tout ce que vous demanderez en prière et dans ba prince na kuta na ba prince na kuta na ba général ba magistrat ba to minene ba kalaka minene o bien même les seigneurs prier avec moi ce matin loboko na nzambe de kosala mosala wana loboko na nzambe efongola ba nzela efongola ba frontière efongola nzela ba visa efongola nzela ba passeport ba peso passeport international. Merci Saint-Esprit de Dieu. Ba peso passeport diplomate. Merci Saint-Esprit de Dieu. Va ouverture et fonds, ouverture la mission étranger. Va kwenda vutuka. Aux la grand entrepreneur. Oh merci Saint-Esprit. Oh bien, prie avec moi ce matin. Prie avec moi ce matin. Donc prophétiser ma connexion. Il y a ma entrepreneur. Ma connexion ma bienfaiteur. Ma connexion d'affaires. Ma voyage d'affaires. Oh bien, ma voyage à business. Ma connexion et ça me la kata tonga alors. Ma fonds de commerce épais. Ma crédit à sika épais. C'est me la on a kata tonga alors. Ma porte et fonds mama. Oh pour la affaire. Oh faut la entreprise à Bibale, oh faut la entreprise à Bisato, oh bébé la tonga alors, oh ils ont qui impossible, le mot qu'on a zambé est connecté, et quand on a quatre bureau ambassadeur, on a ba bon abo pété, ba peso ba visa, oh la tonga alors, on a qu'au prier, on a qu'au sakola, le mot qu'on a zambé à mon boy, et connecté yo, na bateau qui toko, bateau à gentil, bateau à escroté, bateau à malamo, bateau à boboto, bateau à bolingo, bateau à kimia, bateau à esembo. Tu es correct, tu es honnête, tu es intègre. Oh bébé, prie avec moi ce matin. Prie avec moi ce matin. Donc, prophétiser le mot qu'on a dit. Et connaître tu es honnête, tu es sérieux, tu es correct, tu es gentil, tu es tranquille, tu es boboto, tu es solo, tu es kanzambe, tu es connecté là. Le mot qu'on a dit est connecté. Yo, oh bébé, c'est le mot qu'on a dit. Ozoko sakola le mot qu'on a dit. Et connecté na batu. Oh, bako yibangaite, bako bubangaite, bako escroquer ngate bako beta ngambele na sima mokongo te bato bako utiliser ngate bato ba lamo bato ya bopoto bato ya kimia bato ba banga ka ozambe bato ya misolo bato ya mayele bako pesa ba conseil kitoko bako fulanga ba ouverture dans la bango na tombwama dans la bango na ubela na samokili dans la bango na zwa délivrance dans la bango na zwa guérison dans la bango na biki sabana maladie oyo dans la bango ngapena koma na ngalo pango ngapena tombwama ngapena biki sama
pe nazwa sali bon boye kota pe na kata ndako nga na nzela la bango oza kosenga connexion na tonga lelo mama oza kosenga connexion na tonga lelo mama na tonga lelo kaka connexion bebe connexion ya loboko na Nzambe connecté na mobali ya vina yo mobali ya kobala yo boko bota na bana boko kamwana kate kilo liwa o bebe prier avec moi ce matin Nzambe connecté na moi si ya vina yo o la chair de ma chair l'os de mes os connexion et ça na kata tonga lelo ozo kota la compagnie ko kota kilo liwa ko longate o ko zo CDI jusqu'à la mort ozo pondre la connexion divine ba ngoshe ba engagé na place oyo kotikala libéra loboko na Nzambe et ça mosala na kata tonga lelo. Oh merci Seigneur Jésus. Oh, merci pour la connexion. Oh, merci pour le travail que ta main a fait ce matin dans ma vie. Merci pour la moussala. Oyo. Merci parce qu'à connecter na mobile ya vinayo. A pesio moi si ya vinayo. A connecter na batu malamu batu ya bopoto batu ya kimia batu ya kokubo na élévation na conquête. Oh bébé. Voilà qu'on remercie la kakane gozo pesa remercie mana tonga lelo. Ba connexion da ko salaba. Oh bébé pesa merci parce que kouteni na fiancé kitoko. Oh moi si ya kitoko moi si ya kimia o banga kanzambe. Oh pesa merci parce qu'il a pour ouverture ma visa, ma passeport, ma voyage international, ma voyage business, et ma voyage missionnaire. Oh, merci Saint-Esprit. Oh, merci pour les connexions, pour ma camarade Sika. Oh, pour la bateau Sika, à la carte vinayo, bateau à kimia, ma bébé élévation, ma bébé sali la carte nakuna, ozo pese belle sénateur, ozo ton dans la Seigneur, je te rends grâce, je te bénis pour les nouvelles ouvertures, pour les nouvelles opportunités, pour les nouvelles relations, pour les nouvelles amitié. Oh bébé pese kaka merci na kata tonga lelo parce que ça bela biso azana bon boy ozo pese merci bongo na kobo kitoko ya Yesu Kristo Masia bokozi na biso bebo bateli na biso bebo bikisi na biso baso to lobilo kola moto boko. Merci Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Koto peso merci toto bolo pour mosala au kata tonga lelo. To peso merci pour la faveur na yo. To peso merci pour la makila na Yesu-Kristo. To peso merci pour le mot santo. To peso merci pour la potentiel au tchekata biso. To peso merci pour la ouverture pour la connexion au salikata tomalelo. Mais tu le dis tout est là la kata vie na biso. La kata journal lo. Il n'y aura pas de tracasserie, pas de malheur, pas d'accident, pas de confusion, pas de brutalité. Baso et qu'on a malheur pour la tchana biso. Mais tu plonges ma corps na biso, ba am na biso, bisala na biso, ba va et vient, ba aller retour na biso, baso na kacha makila biso. Mais tu le dis tout ira bien. Grâce à mon bongo, et la bongo partage na biso, baso. Donc on a beaucoup boko, tu le dis gloire et louange à toi notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ de Nazareth. Zamba pa bola biso baso. Papa bola papa Crispé, maman Cathy Jokebel pe bala bongo baso. Nakata tonga lelo, c'était bien votre pasteur missionnaire Bagi Florent. Tout le monde dit bon qu'on a comme matinal, il y a l'objet qui sont posés côté. Parce que notre Dieu est avec nous au contrôle. Tu fais le coup pour la fidélité naïe. Permission basse autonomie. Merci Seigneur Jésus-Christ. Bye bye.